Oh sida o tout elongo. Te nazaki na sida te. Ezaki pété. Sida ezaki infection kaka. Belé belé mais sida ezaki. Nyonso tout wana ba infection tout ekei ba masuba pe tanto pe na ndepe ko subela pe mbali pe na beto. Okomela pe masange pe belé boye wa olali na ozolota. Yaka baninga bozela ngai na sa pongi poa osubilo na beto. Na sa kwiti wana pe donc presque mingi tant on ndomela masanga na bande ko suba. Abonnez-vous massivement. Na boaza pe kuna malédiction pe zola na banka bazo koisa ka mibali. Siko tango bamoninga ketenga na lembi na komi ko se repentir na miso bato pona balukelanga délivrance bango bakomi koyoka sonyo te. Yo faki ka ko sala ngona secret nga na bingai il faut ebima alive pona sali trop ya mabe. Abonnez-vous massivement. Coach ba onani so ka zaka na mbongo ka za mutuka pato lingai na ye po mona ka kota zo kende pe kuna boye pu ye pa koela ndenge na ye mais naza ka sanda ka libala. Oh là là. Donc sirène pena bande ko koisa ba chance mi bali tout azo baby ça ce qui peut na sim bi tout mandat ndora ndako libala kana pe ba tezaka so ka mobala sali bona bandi ko beta. Abonnez-vous massivement. Olinga na se ya mai atamboli likolo atambusinga likolo a pont tango azo telemisanga na sa mai na sentir puissance moko boye neti pongi donc na ngana zo mieba te me na sentir kaka na surtout ki boye na se ya pont na za ba mo likolo a pont po ya or zo brûler makasi donc ki alongolinga na monde de ténèbres abimisinga na monde mususu Voilà. Abonnez-vous massivement. Jésus-Christ tant bazo invoquer moto ngana wa sentir na kangi misu na sima no yesu kwa bimili boso misu ko ya ufunga donc maka moto ezo leka wana ngai nazo yeba te na ndo tala kaka na ba video ndenge bazo lakisa ngata ndo bande ko sala minga moko na bande ko miyeba te donc besprit abonné na Wenge TV 243 TV faut mon émission na kati. Bien, merci mesdames et messieurs, chers amis téléspectateurs, nous sommes là sur Équilibre Télévision. Bienvenue et bonsoir à tout le monde. Donc ça dépend de l'heure à laquelle vous nous regardez. Jérémy Lemba, le renard du désert est devant vous. Nous sommes là avec une dame. Elle est venue nous voir. Donc ça fait débat, ça fait polémique. Azali sœur, actuellement Azali sœur, parce qu'il y a autre bongo la motema. Tous les témoignages naïe, tous les vie naïe, peut-être découvrir ensemble. Ndeko moi si bonsoir. Bonsoir papa. Monde entier va la biso. D'abord bonne santé. Oui, nous allons bien par la grâce de Dieu, ça va. Ok, ça là à l'aise, tombola nos voix sur la kitoko pour battre la biso. Alors comment on a? Comment on a sœur Alpha Kabwanga Muswamba? Sœur Alpha Kabwanga Muswamba. Donc allez Kassayen hein? Na bota mina Chikapa na Dibombade en 1997, le 9 septembre. Nous avons en septembre le Rolangaï. Le 9 septembre 1997. 97. Donc, on va musée Bakoti. Le 17 mai, après quelques mois, au Botami. Tu es encore trop jeune, hein? Donc c'est bien, merci beaucoup. Vous en avez une congolaise, hein? Oui, nous sommes congolaise. Ok, merci beaucoup, Ndeko Alpha. Et tu es parce que tout le monde qui a une image na TV, pas à pasteur Walesa. Ouais, qui ça la témoignage, bah qui délivrer yo, il paraît aux qui sirène, aux qui je dirais mutami salamabe, aux qui tchel. Est-ce que makambo tout le monde na télévision et pas ndeko Walesa? Ils qui yo alpha, to bosala qui base, tout va créer un montage. Bah tout va la biso. Merci beaucoup. En tout cas, témoignage Joana eza délivrance nanga na ota kozwa. Na bandaki nazaki na esprit ya sirène. Nazaki kosala kindumba kocha mibali na bakisi kokota bandako banganga kokata bilamba na ba boîte pe na ba bar par-ci par-là. Obanda on nani musala? En fait musala ya kindumba na bandiango ko banda mwana mukie na bandaki déjà posa mibali ba mvutaki nga déjà sirène et pas koko abuti mama nanga à partir déjà libumu nazaki déjà mvuté par esprit ya sirène. Tant on a botami à partir na âge à 4 ans de place na bandaki kindumba. Na 4 ans. Na 4 ans de na bandé déjà mukuse mibali. 5 ans na komi sko kolinga ata on a que congé quelque part na ozamona maleki mwana makulutu
na coucher na ye na 6 cm pour na tiki ata zo boya na robenda ye kana makasi wana pour que to coucher na ye ezalaki esprit oyo balatiaki ngai ya sirène wana ntango sikoyo nazokola ezalaki na bakatiere moko na pays ya Nsumbula na nzela ya Ngola banzela ya Kamako wana mama akendaka libala moko na papa moko ya policier wa bokolanga ntango mama azoteka lotoko epa na ye bakatiere babandaki koya na Nsumbula wana na mpongo na biso bazoya komela lotoko ezalaki na quartier moko na bande kopesa confiance makasi soki bazosala campagne na bango mona bazwinga batombolinga likolo botala mwana kitoko après bakitinga na se siko excès ko mesana na ba quartier wana esprit déjà na bande da kokola na ngo ezalaki da esprit ya mabe esprit ya sirène wana donc na bande kokola déjà makambo makasi makambo kosala lokwa mukolo et tout siko tango na yaki webisa quartier wana binaza na posa na mona nini nyoka na yo nguma wana oyo lingaka na kingo na za posa na mona yango na simba ngo ya aseki na verre ya masanga lobi yo mwana mukie boye ozwa nyoka otala nyoka nanga ona lataka na kingo en tout cas vraiment eza pasi nga na yebisa te pardon vraiment la kisanga nguma wana so na monika nguma wana mutema nange ko kitambala moko après bisinga loko za mwana mukenga azoke limboso yo landanga na sima na landa kepe na sima toke tina kata ndako na ye ezaki ndako moya ya matiti na pays ya Nsumbula tokotine na kati ya chambre alobi biloko moko boye soki ba code na bango babetaka wana après bimisi nguma to nga na moni nguma nde na bandaki ko manse nguma wana na se ya mbeto nazo manse na bi nguma ngo yeyo en tout cas nguma wana tala nguma munene za nguma te donc nazo simba nguma wana na sentiment ni na ngwana na esprit déjà ezaki da kati na nga donc na mona kama kamba minene na kota bandako banganga donc esprit déjà sirène de bande ko kobanga pe ezate kobanga ezate sonye ezate donc ata pe so na sali pe bongo na oyebisa pe mutu pete na bombi ka secret na mutema na nga parti déjà ya 5 ans tango nazokola katia wana ayeko beta code azongisi nyoka na ye ayeko yebisa nga bindengo moni yango boye ko yebisa mutu te ke omoni nguma oyo nga bina ko yebisa mutu te na epke donc amfutaki nga pe place wana na bosanaki donc ayeki ko se rappeler nango na se ya délivrance après à partir ya 6 ans nazolinga déjà mibali nazoka déjà posa mibali 7 ans 8 ans 9 ans 10 ans nakomi siko kosala effort nakoma kobima mabele nakomi okepa bamama banganga na chikapa wana siko tolongo na Nsumbula toke na chikapa na chikapa wana siko nazoluka na yeba bamama nini bakosalanga kisi pour ke mabele ebima babenzi nga pe otekende pa bamama boye nakepe pa na bamama wana basalinga pe kisi mabele pe ezobima mabele bimi te menga na zongiso na bi mama mais yo siko nga na peso mbongo na âge déjà ya 9 ans na peso mbongo po bimisanga mabele nga aza na posa na mona mabele ndenge esalaka basi po nga na bana nanga makambo nanga mibali siko yo ozopesa nga kisi te ndenge nini donc babenda na mitu wana babenda ya lobi te ndongo oza na 9 ans boye il faut na sa kisi wana po na light yo soutien chaleur wana soutien de kobenda mabele en tout cas pena to sala effort mabele ezobima te na yebisa esko pona régler na kosala ndenge nini ya lobi te wana siko fozela kaka age ya mokolonga mais baninga nga nazomona bango déjà bakolikoli boye bazobima mabele tozokita na bango ntina mai kuna so totoki bakopo na biso na fufu toke na mai kuna bu nazomona bango déjà bango bazobima mabele me ngai ndenge nini naza na retard donc na yeko longo na chikapa to yeko ya Kishasa na 16 ans nde ba yeko sala nga predote pa mbali moko azalaki coach de Paduchi Lombo azana cité verte na commune na Monga Fula tango ye ayaki siko kolinga nga salinga predote nde siko place siko sirène azalaki kati na nga bandi siko yo ko se manifester siko koleka même ndenge ezalaki na bumwana siko sirène oki zuwa oui ndenge mobali la jusqu'au mbongo na yetu azindisi yango na mai omona ka boza mobali aza na mbongo naki coach atekaka na équipe donc atikala pena 0 donc soka mobali soki ka nani sirène na monyoka na mobali yo bo pesa na kana ye bolingo après chance na nyonso ekanga mais ezala zaki na mutuka kokoya abambi pantalon abambi lipapa beauté nyonso to azaki na ngone elongi esili abebi donc sirène nde abandaki kosala bango ba événement wana siko na ndako libale pas de pado wana nde place suna yaki osala suki ndumba na ba camarade na ye
omona ka posaka ya kobaka na mibale omwa so bovandi na ye boye yo okoki kosuba camarade na landi tant ka camarade na azotante yo boye yo mpo kwei na yo donc facile facile wana déjà donc ya pété donc ata omoni yango makasi yo insiste kaka omona kaka yango moko ekwei donc ezalaki déjà sirene azalaki kati na ngai nde abandaki kosala babiloko wana nazobima na bacamarade ya coach onani soki kaka azaka na mbongo kaka aza na mutuka pa tolingai na ye ye mpo omonaka kota azokende mpe kuna boye pu ye mpa koyela ndenge na ye me naza kati andako libala donc sirene mpena bandaki kokoyisa bachance ya mibali tututu azobebisa soki mpe nasimi bitumba na ndako ya libala ngai napembaka te ezaka soki mobali asali boye na bandi kobeta ye ezala za mbinga ndenge nini force ya sirene wana daa bandaki kopesa nga donc nakobeta na mobali na ndenge moko donc bokroire te sikoyo ntango nayaki kovanda na 18 ans nakomi kolela nzambe na nga edenga esprit oyo ekende mpo mobali to nazolinga chance ezokima naokoka lisusu te sikoyo nzambe na nga nakoti mpe bandako ya nganga mingi nalati na bakisi ya kolata natie bamisusu na bakisi babeli mpe maboma ti lelo batikali maboma donc nazotie pena na kisi omwana nakepa nganga na bikangelanga mobali atie akomaka ya ngai azolinga mbanda ye mpa kopesanga kisi so apesi ta ota da regarde nanga donc naza muta face na ko panza me biloko na pe na beti donc azobanga fa sala nga kisi kaka esimba omona pa pesi nga kisi na tia na kati ya mafuta na bandi ko pakole invoquer pe mobali wana pe tozonga ni sko tango nga na koma ko boya mobali yango après aller trouble salé na mutu atikali liboma ti lelo akoma liboma. Mais lorsque tu faisais tout ça madame, oui bon non mais la mo bangi en tout cas côté wana nde pena ko sakana te papa na bande pena ko mela wata 5 plis na minute onde na bosa nde bakanga kango mela banda ko yeba okanga ko mela bangi to na mela bangi na mela cigarette kuteza ya oloba tata chebiso pena boye na parler na biso okomona pena mama azawana na zi pena Stella nanga nazo filmer nanga mama azawana donc ye ata lobi aza na puissance te nga aza nanga besprit eleki donc milimo wana enyokoli vino milimo wana pena esprit ya sirene wana asangana kisu na bandeko ya famille nazobota te kisita tout fait donc banda na nga vie na nga ya mibali nakanga na nga zemi te ata na bimi na mibali kombe zemi yaka te ata moko nazwa te na longola te donc mama kuluto azwaka kaleso na nga kiti nango na sa mai basangani na basirene badetruire michopo basali soko ozo régler ezaka fo banda kolela lokwa mwasi alongoli zemi parce qu'on a quartier bano kanza wana azolongola me na kangaka na ngai te donc babebisaki pena vie na ngai kobanda na libumu na ndenge na koli vie ezaka kindumba mokusa kaka na nzoto na bimakanda mibali mobali moko boyokoke te ato aza patron oseka ye lobi tala nazoyoka na china na ngai yo nazoyoka na lia na ngai yo mbongo donc ozwi bainfection ndenge na ya ndenge na ndenge nakopesa mpe mibali mpe infection mona mpe mobali akomi kokwanza oma musala lobi tala nazoyoka lokwa fumi aza na kati ya nzoto eza kaka yo nde na bimaki na yo mpe na préservatif me mokusa ngo ezinga boya ndenge nini akokwanza soki ayebana ngai kuna na ofilme na ngai diamba na ngai nayebisa evanda wana na pelo agene omela obosana makambo wana bainfection na wana somba bakisi ngai te donc nakotya mpe monoko makasi epa makango wana omona mpe na wangani me ye atikali na bainfection donc oza temple ya bainfection nakomaki mpe nazalaki temple ya bainfection nazalaki mpe na temple ya bainfection nazokanga zemi te kodétruire bavie ya mibali oyo bokolingana na échance ekangami oyo bolingani boye ata aza nani ntango ka yawa mpe soka bolingo yo moko to okenda na ndako oyebike nzambe lobi nango déjà na mosala na ye kuna problème ça c'est bien Alpha, merci pour ce témoignage troublant, horrible parce que tout ça na mokili ba scène eza ebele makambo eza ebele mais est-ce que na chemin na yo na parcours na yo ne ozo linga wana otikala pe ko linga peta mosala nzambe pasteur atamboko alinga basali ya nzambe o banganga wana tuna banda ko bima na banganga no mona soki ata zana na ba cordonnier ba shege to banoke na bar kuna na cité verte to kati na biso bilamba to tike mitakala iner kolo boîte wana yeka na mo 5000 10000 kwa panzi bino nyonso na baninga bo welcome ba 500 wana papa bozume botikali mutakala so epe mususu pa yepe shida mususu pa yende to banda ko benga bango ba shida wana so ka yebo bimi na ye azana pe na mbongo te mais si bo bimi na ye bo bimi ko na hotel yo pe no ko benda ye obi yaka yo pena ozangi mwasa ko escroquer yaka pena obenze na yo na mobali
boza pena donc mitakala ti libanda siko bato bazoyoka somo babi mwana mwasi boye pembe boye azomilengela même pas ane mutakala donc yo kutu somo epano kutu ezalaka te donc cité verte osalaki nduma na baro airways nasalaki nduma na airways nasalaki nduma na dibatenge bamatadi libala balamane tolinga mibala ndenge na ndenge donc to détruire mibali pe nazalaki nga moko te tozalaki pe na baninga oyo mosusu tozovana na bango boye so tokoma osola basecret bango mpe kaka même kaka neti ngai baza mpe ebele mpe na cité verte wana bamisusu mpe bakati ya braza na braza mpe kuna malédiction mpe ezolanda bango kaka bazokweyisa kaka mibali sikoyo ntango bamoni nga kete nga na lembi nakomi kose repentir na miso ya bato mpona balukelanga délivrance bango bakomi koyoka soni o te yo faki kaka osala ngo na secret nga na babi ngai il faut ebima alive mpona sali trop ya mabe nde nakomi kosenga délivrance epa nzambe délivrance oyo nazwi epa papa na nga Claude Kabudjo Alesa eza nga moko nde pena na bandede akoluka délivrance oyo mpo na détruaki bavie ya bato ebele naliesa o nake libala boye nakoliesa mobali ala nie nganga pena apesinga kisa bizwa règle na yo chango na se ekangi na kitenzi elamba lokola ya liputa boye ekokoma lokola bazin otumbi yango poussière wana tshele na pondo akolia meli na supu donc okangi er yo po zoya otshele pe kafumba règle ya bambuma wana ya solo oliesie na sani alie na ye nzambe nde sikoyo makambo oyo bande ko se passer na vie na nga ti na ye kokende boaza libala mobali tala bandeko tosakanaka na vie baréalité ezali yango na bilingalinga faut koevite outi no matadi oyeka na kino moni mwasa pembe olandi outi na babengana na Belgique kuno kiti na kino moni ka mwasa pembe olandi tala baréalité et puis bilialia oyo toujours lia ozwi chéri oke kotala ye boye fumbwa na mesa olie kebaka kolaka na ndaka bamakango bilialia oh chéri tu prépares quoi j'arrive biloko wana ezobomisa bato lia male ono na kwe na yo keno otala mutu normal bosololi ozongi oyebi mutu bien te opesi commande amelanga j'aime les pondu madesu okokufa. C'est très dangereux ça. Donc salingai mawamingi na pasi c'est révoltant. Ils ont mis ça le diable dans ça que yemoko azo yimi yebate mais elle était télécommandée, téléguidée dans deuxième monde. C'est tellement méchant. Yo moni bana pe ko bokola, yo mo bokola mwana. Boli ko bota mais bozo ko bokola te. Zala responsable. Otika mwana pa yaya, pa noko, koko, oyebi motema yaya na ote. Yaya sida kota na ba loge yo yebite. Yaya na ngazaka na mbongo, tatsaka na mbongo. Oboti mwana, bokola mwana. Teka ndunda bokola mwana yo. Monsieur le parent, on a des parents. Parents, moi, na baba na baba papa mama bino yo zo bingo za parents, za parents. Parents za na moi ni sika moko. Qu'il pleuve ou qu'il neige, vous en êtes moko. Donc, ce sont des choses qui arrivent, mais ils ont des conséquences néfastes. Très néfastes. Nous devons faire beaucoup d'attention. Alors, Alpha, c'est vrai, quand tu as l'âge, nous avons 97, nous avons Bakasi. Musée Laurent Désiré Gabel Azo Kota, Mouta Keye Azo Kota, Yo Botami. Et je pense que ça fait trop mal. Maintenant, aux hommes menés vinines, aux awapi, et au monde où aller ça passer où aller ça on ni pour battre le que ça makiona bosali ba jena où aller ça à corrompre yo bosali ba jena wale na pasteur wale ça te papa wale ça nga na yebiete pa yebingate mais ya yaka déjà na kati ya boaza kaka nde nazo sa ki nduma na boaza bongo na ndako libala ye na lota ka na ndoto aye ko bimisanga na se ya mai po batianga déjà couronne nazaki pena reine na se ya mai nazalaka penza bongo donc yesiko papa wale ça y est alongolinga na se ya mai atamboli likolo atambusinga likolo a pont tango azo telemisanga na sa mai na sentir puissance moko boye neti pongi donc na ngana zo miye bateme na sentir kaka na surtout ki boye na se ya pont na nazamba mo likolo a pont po ya or zo brûler makasi donc alongolinga na monde des ténèbres abimisinga na monde ya
na monde mususu wana na songe wana ka na ndoto ah. Sikola comme ko marcher pe na pona tamboli likolo pona tamboli na tongo na ngo penza na senti pena ke eza pena ne loko moko boye salamaki na butu pena na ndoto donc na senti pena douleur net na beli donc na zaki pena donc musika ndena yako betela mobalo na zaki na ye na yebise ke non na loti pasteur Walesa boye le bisco c'est qu'il faut continuer toujours kolanda ba prière to komaki kolanda ba prière nazo sambela nzamba Walesa pesanga délivrance na lembi na ngai naza sona posa kindumba te nazo comprendre te nazo boya kindumba zo landanga kaka nazo luka mobali to vanda naye pona bota bana ponga naza muluba fona bota na âge ya bien na bokola bana baboti nanga pe basepela ponga naza ka fini ke pa na biso oh là là na komya ko senga délivrance et pa nzambe nazo lela nzambe nanga yokelanga mawande nzambe aki kotinda papa Walesa abikisa ngai na esprit on azaki nango ya monde des ténèbres te nani amemi en église on a centre des réveils spirituels ngamoko na yaki kozwa décision ko na lembi nde na yaki siko komitika na kati église ya papa Walesa bayambinga pe bayebisinga no batuninga so wuta pinga na bina wuti Brazzaville na yeka lelo bapesinga place jeudi na yaki mardi mercredi jeudi babandinga siko ba délivrance babino siko tokotala nanu vendredi miracle ndenge makambo ekosalema vendredi sikoyo nde na yaki sikoyo sirène wana ayaka pena kotikanga sikoyo donc na miso batu asali pe donc asalinga pena ba démonstration na nzoto nazo sentika na katikati ya mutu tango papa Walesa koti mbala moka tonka ya koti nakomo sentika mal à l'aise moko boy donc ye moko déjà kati nanga komo sentir déjà moto nzambe et ye pa nakomo sentir mal à l'aise wana ka vendredi wana papa lobi bon donc siko na moto sikoyo ya nzambe kita tango sikoyo papa Walesa zo invoquer moto mbala moko misapi et comme loko mabende ata bazo chango boy ba protocole ba ye nde bazo chaboye loko te misapi zaka ka boy do ba griffe bimi donc ye moko siko mi bimisaki maseka bimisi miso bimisi minu ona liayo Nzamba Walesa lobi rien ti papa Walesa lobi oya oyoko sani o katinga mokila na ye awa na linga mibali wapi kitala na linga mibali kitoko bazawa boyena bo donc a se manifesta ki pena ndenge pena sirène azalaka pona moni vidéo zo bagena yaki pona bomayo ezaki ngate papa wana siko ngana o sentir na kati ya puissance on dirait naza sima to naza njere mibale tant ngana kangi misu ti azo ngana kangaki misu tant délivrance angezo leka na kati église bato bazo sambela Jésus Christ tant bazo invoquer moto ngana o sentir na kangi misu na sima no yesu kwa bimi liboso misu ko ya ofungama donc maka moto ezo leka wana ngai nazo yeba te na ndo tala kaka na ba vidéo ndenge bazo lakisa ngata ndo bande ko sala minga moko na bande ko miyeba te donc l'esprit wana tout et bimaki ka mukolo wana pe kendaki ndenge naza bwena ko mo se sentir pe na ngamoko nazo yoka mobali soni soki ta tonto moko atalinga ta po alinga ngo mona na kangi misu ndenge ezaki liboso ke na fina ye na chalo lembo boye na domine ye eza subongo te po ezaki peno ko mona mwa tonto a jipi boya ye yazo leka na eti tango aleki wana selo kwa moko telema yo za liboso na il faut de ndisande sima ya masekite po o beta ye ya linga yo mona pepa alingi yo mais ko awa la minute oyo nazo sentir pena soni moko donc ya kosaka na te papa zongi mwasi banda na botama donc ibo mwasi siko ezongi banda na botama mais malako sala kinduma libele za mukie kaka nga na landa kota mama nde kota mama okena ba benda ngope ya mulaike ya benda mate benda mate Voilà, gloire à Dieu. Mesdames et messieurs, vous nous suivez de partout à travers le monde. Abonnez-vous massivement sur Équilibre Télévision. Abonnez-vous massivement sur Équilibre Télévision pour nous soutenir. Là, je remercie notre conseiller, Papa Philippe Kabouikou, depuis Fribourg, en Suisse-Irlande. Les géants de Berne, Doucouré immortel, en Suisse-Irlande toujours. De Chris Konde, un bon tonton à Paris. Le vieux Joël Moulungeki à Birmingham. Le vieux Bobo Batombo et sa femme Lami Bekantoy à Londres. Le président Pedro Moutou, leader à jeunesse, association main dans la main depuis la ville Fontaine.
mais également à travers toute la France, Claude Bill en Atlanta, Daniel Makila Coupé, Salé Toulousain, et je vois également maman Claudine Elouyeye, ici à Kinshasa, mais également maman Fifi Longo à Londres, donc vous êtes tellement belé, Botal Arabiso. Nous sommes dans la joie, nous sommes très contents de vous savoir si nombreux. Donc voilà, Ndeko Alpha, tout le monde a une vidéo par Walesa, en personne, a relaté l'histoire clairement. Je pense qu'il faut tout reconnaître que ça ne peut pas exister. On peut douter aujourd'hui demain, mais il faut quand même que nous avons à Salaka. Et puis à Salaka, grâce à Moto et à Lingi. Nous avons une position qui va imposer l'esprit Katinaye, mais le lâche de délivrance. Qui nous avons niveau par niveau. Ouais, genre, on a raté, vous allez avoir un esprit de séduction qui nous a dit maman. Mais oui, puis ça va un conseil pour mes athées. Mais la minute nous avons eu aux assams au Bali, nous avons normal. Nous avons Bali, mais nous avons pas normal. Bali nous avons fait ça il y a quand délivrance. Oh il y a courage qui ngai pour na papa. Oh il y a braza. Sur quoi ça la braza? Oui, ça déjà pour nous avons bien déjà faire déjà et comme déjà pour démarrer. Muké. Makasi et comme inde makasi ezo yande mbango ezo ya kumukete mais ezo ya sport rapide. Ce que tu as les gars sur soins de santé na yo. Na koza sous santé et loko so eza sous te donc. Nyo se longoy. Oh sida o tout est longoy. Te na zaki na sida te. Ezaki pété. Sida zaki infection kaka. Belé. Belé mais sida zaki. Nyo surtout wana ba infection tout ekei ba masuba pe tanto pe na ndepe ko subela pe mbali pe na beto. Comme il y a pas sangue pe belé bouwa olali na ozolota yaka badinga bozela ngaye na sa pongi poa osubilo na beto na sa kuiti wana pe donc presque mingi temps on ndomela masanga na vande ko suba mais à partir déjà de délivrance nzamba kangoli ngai makambo tout démarrer siko robot tapé a robot na ngaso na zongi boaza na sali kaka fo pa na okanga pe zemi na boti pe bani belé et si pe bande pe oya pe na bandoto donc makambo surtout déjà ça va par là. Moi si to kota ba vision na misu tout ça bon je pense que cette fois-ci ça ira avec Dieu. Alors pesa moi conseil na ba jeune fille. Na pesa conseil na baninga na ngai ya Brazza tue ya cité verte bo lukelo nyanzambe ko se repentir bino moko boye bi o bino bande ko yebisa ngai surtout ya cité verte bandumba penyela na otanga na nga ba kombo te po bo sepela te. Na lo baka baninga otozalaka na bango na monde wana bo se repentir ko sambela makasi ko luka délivrance nzamba kangola yo makambu tout et ko démarrer okuta mobali wana pe ozape na ye ozala na ye ozala na ye te nzamba opambulo makasi okozala heureuse par rapport ya ndenge buza wana baninga pe ya Brazza bo sambela bo ya ko luka nzamba walesa o bobande ko invoquer na ba couloir wana po mibali bakota o mukreta zoya te nzamba walesa sala mukreta pa ye mais sikoyo awa déjà na kangola mina zo benga bino boya ko luka nzela nzambe ya Claude Kabundu alesa opesa bino délivrance et koleka malamu. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui mesdames et messieurs. Pour tout contact, appelez-nous à travers les numéros qui est affiché au bas de vos écrans. Jérémy Lembe est toujours disponible pour vous tous. Donc, merci pour la fidélité, merci. Et je vais également en profiter pour un message à terrain à niveau à la télé. Tu peux dire référence cimetière Nécropole 2. Terre Zakuna. Et pas maman Nabiso Marie, il y a Bundes. Et donc, Thérèse allait solder à 1500 €, soit 1750 $ aux yeux terrain de dimension 20/20. Et si il y a plat, Moutuka, Tope Moutou et Komaka. Référence cimetière Nécropole 2, au Komiko nos terrain de Mobimba et au Salabien. Bandeko Balingi Pena Kimpoko 1, Sope Kimpoko 1, je crois, dans Téléwana. Et pas évangéliste Gigi Kabouya, mon en Belgique, à Zanakin. Kuna te 20/20 na 3500 $, na kata concession na ye. Aza 8 minutes na Macadam na boulevard principal, Boza ko sepela. Donc, Boza Belé. Il y a Luison Mbala de Madrid. Luison Mbala de Madrid, nous vous saluons. Maman Sema Mayasi, femme légitime, Yajansi Mayasi, Forza Italia. Tous en abino ensemble. Le célèbre Dieu Nzundu na Washington. Le célèbre Dieu Nzundu na Washington, mon vieux. Et aussi à Maître Siza Soukama, puissance Amikili. Maître Siza Soukama, puissance Amikili. Il y a Richard Zola,
il y a des Ndenga, il y a des Menga en France. Bino tout bolingara biso bo s'abonner massivement. À nous revoir très prochainement avec le même plaisir. Bye bye. Merci hein. Merci papa. Voilà. 243 TV. Faut mon émission à Kati.